corongola pisolina miso e io camava e Mokini mozali kobongwa na te Tina nini bato bakomi mosika na nzambe Toko kamba mpasi ezali sekombata Sekombata e Bona nini, mokini mozali kobongwa na te Tina nini, bato bakomi mosika na zambe Toko kamwa, pasi ezali sekombata e Kasi esengeli to mitunaka Mona nini bambasi oyo Iso ba Kristu e Tosili kobosa na lolenge ya Yesu Tosali abiso moko Tokomi Baungu ya mokili oyo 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 Tomitiki Na posa ya zoto Yango pasi eto nila mokili Tokomi Baungu ya mokili oyo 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 Dominiki solo na posa ya zoto Yango pasi eto nila mokili Biso ba Kristu ya lelo yo Toliko kisi moroko na masumu Tojara kima Sous-titrage Société Radio-Canada.
système de bénir. On va pas de bénir. Mawae, Toni Kotisi Borokorama.
Makamboto changé, biso ba Christi ya lelo yo. Komi koti si moroko na masumu. Tojara ki masumi, toko mi bambu. Biloko telo na zano, bate ki se ba Christi. Songi songi, kaka biso ba Christi ye. Pour soi la bête tomba, caca se va Christo. Au sang à bolingo, caca biso va Christo. Mawae. La dernière demain.
Merci vraiment na part ya libota mobimba na papa Didier et puis na l'église mobimba ba ya en tout cas et talisi penja été maman Sylvia Zalaki maman ya batebele sœur ya batebele en tout cas et pour yo ka témoignage ndenge ba bateli maman Sylvie et talisi été en tout cas na sina mokoyo azalaki mana to zalaki penja batu ebele ebele ya koleka corona mais total qui coûte tes corona to leli mama Sylvie en tout cas nzambe na lora akumba lora bibelo bina circonstance nyoso te ba misa ye yango to kumisi penza nzambe mingi na biso ba etotikali denge toujours to lobaka toza toujours na kofana na ngonu na nzambe to veye na etambo na biso na ba attitude na biso mais yo oyo fandi wapi na kwa moko boye ozaka ka wana ko kanisela ka batu mabe. Nous sommes à corona, corona est mystique. Corona est corona, mais corona est mystique. Batumabe, Bandoki, Batongola Miso, Batuamisu, Ebele, Bakotaki, Kotaki, yo, quand ils ont appelé corona normal, nous avons corona normalité. Corona est mystique, Batumabe, Bakoti, Koti, Tratoubomba, Massima Corona, Bosoka Koufi, Barolobana, Banga, Gazana, Okaka Corona, Ntoane, Obombami. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été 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 un homme qui un jour qui a été un homme qui a été vie monsieur Zoro Zelabi Sozali Nouvelle Jérusalem yoko kende toko kende te oli ko bombana te bien aimé to bombana biso na somo ko Yesu Kristo koya ko kutana na ye elongwe ko sala mara mingi ya boto sala ki ngo pe na ko pesa kaka batu merci na o nyo so bauti ko participer na enterrement ya mama Sylvie en tout cas nzambe na lola a pambo la penza bino nyo so oyo oyaki na kombo na Yesu.